Congo Check Check TV ya Sibu Mutombo bana nyonso ya Congo bote na bino bino luta na emission. Mbote balandi na biso ya Congo Check Check bisika nyonso bozwami, nazopesa bino mbote bandeko na ngai vraiment na ba meilleur meilleur v ebele ebele na mabota nyonso. Tozokende mpona kokɔta na mbula na biso ya sika ya 2020. Mbote nazopesa mama Henriette Kitoka na Bruxelles. En tout cas, Nzambe amona yo, mama Henriette, mwasi malamu, couple moko nalingaka mingi, na papa na bana. Napesi bino mbote. Mbote na ngai nazopesa papa Bena Mbuyamba, boso ya lingi ke apesi biso sika po tozala. Nzambe apambola ye na mwasi na ye, mama Anne Marie, mwasi kitoko. Couple oyo ebimaki meilleur couple na 2019. Mosusu mpe nano emonani te. Nayebi ke mama milengele kaka bino nde bokobima, mpo nanu tomoni bato mosusu te oyo bakozala place na bino. Mwasi kitoko, Nzambe apambola bino. Bameilleur vœux ebele ebele na bato nyonso basepelaka na mama José na baoyo basepelaka te, mais mama José alingi bato nyonso. Kaka ndenge tolobaki ke mikolo tozosolola mingimingi makambo ya bacouple, ya mabala. Tolobelaki mabala, lolenge oyo mabala bato. Papa alobi mabala awa eza bien te, eza mabala mosusu yaka tovanda, eza mabala mpe te, eza lokola zala. Nayebi ke lelo namemeli bino mpe kaka sujet mosusu ezotala kaka makambo ya mabala, ke tokoka kobongisa, mpo mabala nde nzela na biso nyonso. Soki mabala ezala te, tokoki koyebana te, tokoki kobotama te. Bandeko balandi, en tout cas lelo namemeli bino lisolo oyo. Nazalaki na matanga moko boye. Na matanga wana tokutani na bato ya Poto, bazalaki ebele. Ntango bamoni ngai, "Mama José," ngai nalobi, "Papa, bino banda boyaki awa, mpo na nini bino bozoya kokangama awa, bozozonga te? Bamosusu bobali mpe bamosusu bozosala makambo bamama bazoyeba te." Balobi, "Mama, tala makambo ezosalama na Poto wana." En tout cas ezalaki makambo ebele oyo tosololaki. Papa moko alobi boye, alobi, "Mama, na Poto, mpo na nga mabala ezalaka te. Eloko wana eza soki eloko moko ekokani na mabala, mais mabala ezalaka te. Tozobala mwasi awa, omemi ye, okei na ye na Poto. Omoni mwasi wana, mama na ye azobenga ye, azoyebisa ye: 'Fongola miso yo, ndenge okendaki wana, tala ndenge otiki awa. Soki yo osali te, etali yo wana. Baninga ifo makambo nyonso ozala mpe miso makasi. Na Poto libala ezalaka te. Bino nyonso bokei koluka, mais yo obali mwasi, kee na bali mwasi, okei na ye, mama na ye azoyebisa ye ke bokei koluka. Mpo na nini makambo ya modèle wana? Mwasi wana akomeli yo mabe, akomi komata na mbeto na badine, akomi kosala makambo moko, ata tendresse ata moke boye eza te. Mpo na nini, mama José? Yango omoni biso tozolongwa, toye koya awa, todiskutaki. Ngai nalobi bongo, awa bozoya, mabala mpe awa ekufaka, tendresse mpe awa ezalaka mpe te, mpo tozomona te na baéglise awa tokataka mpe makambo kaka lolenge moko na ya Poto. Mais ntango mwasi azosala mwa fière na Poto, eza kaka opo soki namemi yo na Poto. Mais awa awa ntango basalaka, basalaka mpo na nini? Mpo bato mpe baza awa awa, mpo aza mwasi. Bapapa bakoka koyeba eloko wana. Même awa bazoyela awa ndenge moko, mwasi azalaka ndenge moko. Mwasi nyonso asalaka kifière na ye ya bomwasi. Yo papa, botika kaka komona ke mpo eza Poto, mpo eza makambo ya mbongo, nde yango mwasi azosala eloko wana. Yango namemi mpo nayebisa bapapa ndenge todiskutaki. Bandeko balandi, avant naloba, nazoyebisa bandeko boye: biso nyonso na mokili oyo, moto ayebi aza te. Tozoyekola kaka mpona kosungana. Muntu moko te akokoloba ke ngai nde nayebi makambo nyonso, même ya libala, même ya non. Muntu ntango azokóma na libala, abimi na libala, nde akoki koyebisa yo eloko nini ya libala, mpo amoni libala, amoni na ndenge abimaki na libala. Même Jésus Christ, ntango azalaki na bayekoli, nano akufi te. Bayekoli na ye bayebaki te aza nani. Azalaki kaka koyebisa bango. Mokolo mosusu ayebisi bango boye, alobi, Ezali lokola bilanga. Soki bilanga, moto asali bilanga, oyo akoya mpo asala nkona na bilanga wana, atelemaka mpo atya bakrene. Ntango atyaka bakrene, mosusu ekweyaka na nzela, mosusu ekei na mabanga, mosusu ekei na nzube, mosusu ekei na mai. Mais mosusu ekitaki na mabele ya malamu. Ntango ekitaki na mabele ya malamu, ezwi e, e sika, ekoli malamu, ebimisi mbuma. Mbuma wana ekosepelisa moto nyonso. Oyo ekende kokota na mai, ekei kaka mbala moko na mai, ekwei, etioli, ekei. Oyo ekei kokota na nzube, ekolaki, ezalaki na difficulté. Banzube ezotuba yango, omoni olie efungama, ezofungama te, ezokola na difficulté, eza mpenza bien te, ekowumela mpe te, mpo ekosala mpe mbuma te, mpo ekoli malamu te. Mais oyo ekei kokota na libanga, bandeko biso nyonso toyebi ke na libanga eloko ya malamu te ekobima na libanga. Evandi kaka na libanga wana esili. Ti ebeteli muye moyi ti ebebi. Mais oyo oyo ekendaki na kote ya nzela Bandeke baye balieleli yango ti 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 ekei nango. Oyo ezalaki na mai, yango nde nalobi etioli mbala moko. Bandeko, nayebi te ke yo okozala na place nini. Ezali na maloba mosusu bato bayebisaka mutu, meme conseil bazopesa na ndako, bazopesa na balabala, mama pe azopesa. Moto akozala ndenge ngai natelemi nazoloba boye, boza ebele oyo bolandaka biso. Mosusu mpe ozomona kaka eh, mama Jose namoni libana wana ezalaki mwa bien eh. Onye ngai nalobi boye, ye amoni yango te, amoni kaka libaya wana. E mongongo ya mama Jose wana ekokani na mutu tele, ye ayoki ka mongongo na ngai ekokani na mutu songolo. Me makambo ebimisi na mongongo etali ye te. Nde liloba oyo Jesus Christ ayebisi bayekoli ke ekei na mai etioli. Oyo ya nzuba ayoki eh, mama Jose tokosalela malaba eh, ata tosali eh, bambela yango bandimaka bato eh, ata osali mama Azo yoka na ye mais eza na difficulté po asalela yango. Oyo ya mabanga oyo esali nde mitema na biso bato. Eza na bato mosusu baza na mitema moko bandeko nayebi te. Meme basi meme mibali. Ye soki alobi likambo ata famille mobimba baye po bayebisa ngai kaka ndenge nalobi wana nde ezali. Bato bakoki kofukama ka papa likambo nini esilaka te nga kaka ndenge nalobi wana bana batelemi mwasi mikitisi ye kaka ndenge alobi wana yebeke muntu wana aza libanga nyonso bozoloba efandi na libanga nye mpo libanga jamais okoki kobongola yango ekoma mabele nde biso bato ndenge tozali oyo eza na bandeke nde eloko moko ezalaka bandeke bayeba oyoki na yo eh, sala nga makambo wana maloba eh, baloba ekasi eh, emission kaka ebimi kaka baloba eleki nango ndenge biso na bato tozali mais jésus christ aza koyebisa bango makambo wana kaka na ba proverbe wana bato ebele bayokaka mais eza na bato mosusu kaka ndenge tozoloba boye azwa ata mibale alobi nameka nanu ndenge mama oyo alobi nasalela yango mosusu etali ye mpe te mosusu eh, etali ye te ndenge biso bato tolobi ne tozolobela bato nyonso baoyo baza na mitema lokola mabele oyo ekoki kozwa ezwi mpe mbuma ebimisi ya malamu bazwa oyo biso tozoloba nzambe akosunga bango baoyo mpe baza mwana te tozobondela kaka nzambe na biso akoka kobongola mitema mabanga ekoma mpe mitema ya misunya mabele kitoko oyo ekoki kokoya na nkona nkona mpe ebimi malamu yango endimbole moke oyo ngai nazalaki na yango mpo nayebisa bino bandeko tala makambo oyo ozomona ya, ya, ya mabala makambo tozomona ya bapapa na bamama mama moko alobi boye alobi mama ozomona mabala ndenge bapapa bazoloba makambo oyo eza na bapapa ndenge toza na awa bapapa mosusu nakei komona mobali na ngai ngai navandi na salon mama Jose ntango ngai nazokɔta na chambre nakuti mobali na ngai na appareil alongoli bilamba nyonso nzoka azobeta nzango na appareil. Ngai nalobi nzango na appareil elingi koloba nini? Alobi bapapa basalaka biloko wana na basi. Abengi mwasi, babandi kosala eloko wana lokola baza na film, basali biloko wana. Mama Jose, mobali ya modele wana, ngai nakomata kaka na mbeto nasepela na mobali wana? Wana likambo bandeko balandi, mobali akoki kokoma na niveau wana mpo na nini? Asouffrir mingi. Yo olingi ye te, yo olingaka ye te, yango ye mpe akomi komitungisa, akomi kosala biloko wana, ezali biloko moko ya mabe. Yo papa, ntango mosusu ere oyo ozokalikile mpo osala eloko wana, il faut kotika yango eloko wana. Nayebisi na papa wana ya poto na matanga, nayebisi papa, bino bokomi kosala bamakambo ba moko nzango, bokomi kobeta na biombo, appareil ekomi ya kosalela yango makambo ya besoin sexuel, eza mabe, eza mabe. Alobi nyonso wana koza ya bamama. Bamama balingaka biso te na kati ya ndako. Bamama, nayebi te ke tokoki kosala nini na poto. Yango moni toye awa, banda navandaki, nalingaka kozonga te, navandi kaka mpo soki ozongi, caractère eza kaka yango wana. Bamama bachangeaka te. Bamama, toyebi te tokoki koloba nini. Ndenge toza boye na mokili, moto na moto aza na façon na ye. Yo ntango olongo awa, batindi yo kuna epa baparents na yo, batindi yo ke oke konyokola mobali na yo te, mpe te oke kosala mpo otombola libota na yo te. Moto asungaka libota aza bobele Nzambe. Me yo soki okei libala, okei nde libala na yo ndenge bato nyonso babala, ndenge ye mama abala. Me bino bozokende, otiki wana, okomi na mosusu, okomi kaka mama ayebi so. Fongola miso ya yo, miso ozofongola na mbongo, ozofongola na libala. Papa asimba, asimba te, mbongo mbongo ya yo moko. Biloko wana, bapapa bazolongwa, baye kovanda awa. Omoni papa akomi komela akena awa, moto apoto, moto ya dignité akomi awa, awa akomi kosala makambo moko eza bien te. Tentire nyonso esili, yo ozomona kaka ezosepelisa yo mpo yo ozosala mosala, ozosunga bandeko na yo awa. Eza malamu te. Bamama, même soki ozosunga bandeko, sunga na mobali na yo oyo boza na ye. Makambo bapapa bakomi kosala na baappareil wana eza makambo moko ya mabe. Nzambe abomaka Sodome na Gomorrhe kaka na biloko wana ya mabe. Nzambe atalaki masumu elekaki, alobi na koboma, abomaki. Mpe ntango yo yo ovandi, mobali na yo akomi koutiliser appareil na basi awa, azosala mpo azala bien na nzango. Sikoyo mama, yo mosala na yo nini? Nyonso ezosepelisa yo kaka. Même makambo ya mbongo oyo tozongela zongela yango, baparent bazobenga, balobi fongola miso. Mama, soki yo okei libala, okei mpo na baparent na yo, okende kofongolela bango, okende kosalela bango mosala te. Okei na libala na yo ndenge moto nyonso akei libala, aboti bana na ye, asali foyer na ye. Mais okende ke mpo yo nde okosilisa nzala wana te. Yango tozomona na bambongo wana yo ozotinda awa, bazolia. Moto mosusu atindeli moto mbongo, alobi azobela, balandi moto wana, bakotia ye na nganda, azomela masanga. Mais yo kuna obebisi foyer na yo na mobali na yo mpo aboyi kopesa mbongo mpo yo ozala na mbongo wana, ozala dika ya famille na bino, bato nyonso bazala nsima na yo. Tala mbongo wana, mosala ezosala, ezosala mosala malamu te. Bandeko, tokoka kozongisa mabala na biso na ndenge Nzambe azosenga. Nazozongela baémission oyo eza awa mpe tozokɔta kaka na bandako mpona kotalisa bato na kote nyonso ndenge mabala ezali. Même awa mabele eza kaka na baproblème, mais bapapa telema bayebi ke na poto eza makambo ya mbongo. Ata mama akoki kozala lembi, papa akoloba kaka azosala na makasi. Mama, yo mpe bobandaki na mobali na ye, ozolala na robe de nuit na yo ya bien. Lelo ochange système, okomi na dine, dine wana ya makasi, olali na basoutien na bamakambo nyonso. Papa akoki kozela e, ezosimba kaka te, ekomi kaka ah, nazoyoka bien te. Bamama, totika mpe likambo wana bazolobela yango mingi. Bozala na mitema mpe ya mawa ke komona mobali na yo alongo poto, akomi komela akena awa, azokoka kozonga te, mais yo ozotrouve biloko wana normal. Eza mabe. Mama, toyebeke toza na bandeko. Bandeko wana bazonyokola bango mpe ndenge biso tozonyokola mibali, ekoki kosepelisa yo te. Ntango okomona ndeko na yo bazonyokola ye, ntango yo okomona mpe mwana na yo mpe bakoki konyokola yo modele wana, yo okoki kosepela? Okoki kosepela te. Papa wana alobi makambo moko na matanga wana, bato balobi eh, ndenge basalaka bino na poto. Alobi, mama José, tozosouffrir yango, omoni tokomi koutiliser na baappareil na basi. Yo oyebi te, ovandi na salon, papa kuna nzoka azobeta nzango na tiombo. Na kamwe, nzango ekomi kobetama na tiombo. Bandeko, nayebi te eze soki ebetama na magie nini te, basalaka nini, toyebi te. Mais yo mama oza wana, eza mabe. Papa wana mosusu alobi, mama, ngai mwasi na ngai apesi ngai mikolo, alobi par semaine tozotikala na yo dimanche na jeudi. Ngai nalobi, ah, mpo na nini? Alobi, eza bongo, mama José, soki dimanche wana ntango ngai na ye nayebi ke lelo eza mokolo na nga na ye, nakoti na chambre, nalali, mama aza kaka na salon wana. Mama José, banda nalalaki te, mama ye kobanda kokɔta lokola lolenga nyau, shwe shwe, akoti. Ngai mpe natimbeli yango, nazolanda mama ye abandi kosala manœuvre, akoti na mbeto. Ntango nabaluki kaka boye, yo yo olalaka te. Alobi, eza mokolo na ngai. Bamama, ezalaka papa mokolo na yo topesaki ye, okomi koloba alala liso, alala ndenge nini? Alobi, nyonso wana, mama José, tokomi yango mpe na suka te. Ezalaki apasi mikolo na ngai wana ekomaki ngambo epai ya mama. Natalaki nyonso wana na oyo ngai nasali, namemi ye, mama akomi kolebezanga kozongisela yo mbongo na yo oyo oyo omemi ngai awa. Mwasi ngai naboti na ye bana, otali bana mpe bakomi lolenga ya mama, babebisi na bana. Bana komi ya mama, yo ozosouffrir eh, ngai boyi te. Bamama, vraiment toyebi te toza mokili oyo, oyo toza na lola, mpo to eza mokili. Mama na ngai, liloba Nzambe eyaki mpo na motu nyonso. Nzambe aza kaka mpo na motu nyonso. Nyonso tozowelela mokili, tokotika yango un jour, tokobengama bibembe, tokokóma na cimetière, mikuwa tombe kotikala polele. Ozonyokola nyonso wana mpo na nini, mama? Baoyo oyo ozosunga awa, même ozosunga famille, epekisami te. Ezalaki onyokola libota na yo mpo ozosunga te mobali na yo. Soki oyo olobi ke bobeti na ye nzango, ekolongola nini na ntongo? Mama, okokufa na ntongo, mama. Mpo na nini, mama na ngai, bokomi na bizaleli moko eza malamu te? Bapapa wana lobi balobi, bato basekaki mpenza na matanga wana, façon bato bazolobela makambo lokola tozoyoka lokola eloko moko boye oyo alobi eza mabala. Eza kuna te, eza eloko moko sous forme ya libala, mais mabala ezalaka te, mama. Mais awa awa mwasi okoki kobongo oyebisa ye ya kozwa kopo, aye kozwa. Mais mwasi ya poto jamais ekoki kozwa te. Ata osali nini, okoya mpe na lisolo boye, yo ozobeta lisolo, ye azaka azotalaka biloko aza nyonso wana, azobare asamoni ke tokomi poko mpo soki tokokoti kuna, nzango ekobetama. Bamama, bolibérer bapapa vraiment. Baoyo batikali kuna bazokoka koyawa te, bolibérer bango. Liloba ya Nzambe etuta bino na mitema. Ndenge tozoloba boye, bomona biso te, bomona Nzambe. Ntango ezolobama boye, ezokɔta na bandako ya bato nyonso mpo achanger bizaleli. Tozala lokola bagraine oyo ekendaka na mai, etiole eleki te, ekɔta mpe na mabele ya malamu. Okoka kozongisa nano ndambo, omonake ekosalama lolenge nini. Boza couple, couple bazobenga couple eza nini? Mwasi na mobali. Lelo papa azokemba, lelo papa aye kovanda bongo. Yo ntango otikali, oza na esengo lisusu? Oza na esengo lisusu te. Même tokokei koluka mobali mosusu wana, akosala yo kaka biloko wana. Ayebi kaka, alobi ayebi kaka système wana ke abo azali koboya mobali na ye. Ngai nde aye komonena awa, aza mpe na mwasi na ye. Bowuti awa, bokei kuna, bozala mpe bien, bozala mpe bato ya exemplaire na bato mosusu. Nzango nini oyo batata bakoki kolela modèle oyo bazolela na mai ya miso soki ezotanga? Bamama, mpo na nini? Bamama na ngai, okomi kolala na bilamba wana kaka modèle wana. Yo moto okoki kolala mpe omitiki, okomi kolala na kaka modèle wana, eza malamu te. Bandeko balandi lisolo wana, vraiment lobi ezalaki somo. Tosekaki mpe ya koseka, mosusu ezalaki na mawa. Bato mosusu bazoloba e. En tout cas nanu tomoni te bapesa oyo mikolo. Bamama, bokomi kopesa na mikolo, en tout cas bokomi mosika. Opesa papa 2 jours par semaine. Mama, ata yo moko motema mabe boye mpo na nini? Papa mpe mokolo na ye oyo ovandi kaka na salon, ozolanda mama José. Tititite, papa azozela yo wana. Ntango ozokɔta wana, aninganinga na yo, yo olalaka te, alala mokolo na ye. Okomi kokota na chambre na yo lokola nyao. Bamama, tokoka kobongisa. Bamama na ngai, baémission tosalasala yango, me tolembaka te. Mwasi bapesaka ye conseil chaque jour na mobali. Mabala, ata bakomi bakoko, bateyaka bango kaka. Ata ndenge nini, bateyaka bango kaka. Eza na eloko moko te oyo ezalaka yo to soki batei te. Bakoteya yo, bakoko bakoteya, bato boye bakoteya, nyonso wana esanganaka kaka ke libala evanda mpenza, ezala malamu. Bamama na bapapa, nayebi ke tosololaki na mama, alobi ke bapapa makambo azoloba kuna mpe bayaka bakutaka boye, bapapa nde baza mabe. Bapapa balobi bamama baza mabe, me na libala bato nyonso bazalaka kaka na mabe. Eloko ezali kaka kosupporter mpe kolimbisa. Otali makambo mosusu mpe otiki yango, makambo mosusu mpe olobi, omoni ke ezopesa mwa bien te, ah, otiki kaka, eleki nango. Bongo nde omona bato bakolaka na mabala. Mais soki eza kaka mpona kolandisa me na mabala ezali te. Papa amati, yo okiti, heure moko ye koyebisa ye: "Omoni eloko osali oyo eza boye na boye." Bapapa oyo bazobeta nzango na biombo, vraiment nasengi bino pardon na miso ya Nzambe. Boza bato te. Nzambe azokontele bino mabe mabe. Chambre na bino, mwasi aza te, yo ofongoli telefone, obandi kosala biloko wana, bazokosa yo, obandi kosala biloko wana lokola moto ozokwea maladi ya ndeke. Eza mabe. Bapapa, tokoka kotika mpe biloko mosusu. Elobi kolobaki kaka nzango nzango nde eza na bomoi te. Eza makambo mpe ebele ya kosala na bomoi ya moto. Toyelaka basexe awa te. En tout cas, nakomi na suka na émission oyo. Tozosala kaka mpona mabala na biso evanda kimia. Nazozongisa mpe bambote mingi, mama Hortense, femme sage, batisa maison. Nzambe azala na bino elongo. Nazozongisa ndeko na ngai, mwana mama na ngai, mama Ebengo Lioni, na Allemagne, précisement na Bonn. Mwana mama na ngai, Nzambe abatela yo, Nzambe azala na bino. Meilleurs vœux na bino nyonso na mabota. Bacouple oyo eza soudé, bokoba na kokende ndenge wana. Baoyo eza na mikakatano, tozonga vraiment. Nzambe akozonga na bandako na biso, makambo ya bien ekomonana. Tolimbisa bapapa, bapapa balimbisa bamama, mpo makambo na biso nyonso ezala malamu. Nayebi ke nasuki awa. Ciao. Kongo Check TV, Yasi Bumutombo, bana nyonso ya Kongo, bote na bino, beno luta na émission.